Po tokosala nini? Evariste Boshab na Harry Mova bango mpe bateyaki ba jeunes ya PPRD na maloba oyo. Maboko mpo na secretaire permanent na biso. Maboko mpo na rais oyo asala ke biso tozala. Mpo na biso jeunesse ezali nini? Mission na bino ezali nini? Jeunesse nde avenir ya parti na biso. Donc jeunesse bino bozali avenir ya parti. Bino nde misisa ya parti. Soki parti ezali na jeunesse te ezali pe te. Jeunesse ezali pe elikya na biso. Tozali kotia motema na biso epai na bino jeunesse. Soki lobi lobi bokosala manso te mpo parti na biso ebuta ezala toujours likolo, faute ekozala mpe oyo ya bino. Lelo secretaire permanent na biso akamati mokano, apesi bino responsabilite. Makasi oyo ya lobi mpo na biso ezali kaka bino et donc responsabilite na bino ezali monene koleka. Apesi bino ndingisa mpo na survie ya parti. Camarade SP, nakoloba lisusu mingi te, bango bayebi ke soki basali te bakoboma parti. Parti oyo mpe ekoki kokufa te mpo biso totie elikya na biso kaka na parti oyo. PPRD viva! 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 Felicitations na bino nyonso ndenge botondi awa. Bakanisaki neti makambo ndenge elekanaki na ndenge ya bien te, toloba yango polele. Bana ya Kabila jeunesse combattante balimwaki, eza ya solo? Lelo ba preuve yango oyo elingaki emonana lokola totiki balabala mpo na banguna, mais lelo bozolakisa ete boza na bokonzi ndenge Commandant na biso Emmanuel Shadary Ramazani aloyebisi biso toza na pouvoir boye te? Boye. Bobanga te. Kolobor oyo aza nanu très très fort ndenge elobamaki na mokonzi na biso Emmanuel Shadary boye te? Ezali esengo kokutana na baninga boye. Boye ezalaki kozanga biso mwa moke boye te? Boye eza ya kolakisa na bato mosusu ke politike ezaka mpo na eza bana ya PPRD boye te? Tobanda kosalela yango bana mai ndenge eza boye, tolakisa bango ke Kabila na Emmanuel Shadary ba très très fort, toza sima na bango. La preuve c'est que le pouvoir congolais qui est semi-parlementaire elingi koloba que baoyo bazokonza eza baoyo baza ebele na parlement boye te. Bango mutu bakosala gouvernement, bango mutu bakosala que na ndenge ya decentralisation ba gouverneur na biso C'est que bino nde boza na pouvoir boye te? Georges Kamekemeke azo mata se ko mata.